isa kayo ka na somewhere. Yeah.
pona yo nanzima yo nikamoteo ami ebwa kanga yi pona yo keso yo nikamoteo ami kanga yi pona yo nanzima yo nikamoteo aposa nanga yi pona yo keso yo Matika ngaboe pona yo nantimae Nikamoteo Osa motema tangai Esa nasa shola yesu Oh, osa motema nangai Esa na ye, bela yesu, come on
Quel bonheur d'être enfant des dieux. Quel bonheur de louer et d'adorer le Seigneur. Quel bonheur de reconnaître qu'on est enfant du royaume des dieux. Et au chova gahete, shudegele halamande hude labaya. Alléluia, alléluia, alléluia.
Omega, Alpha Omega, Dieu de tout temps, qui conduit mes pas, Alpha Omega. Omega, Alpha Omega est là juste pour te faire du bien. Que 1000 tombent à ta droite, que 10 000 à tes côtés, tu ne seras jamais atteint. Jiteli de Haya de Shadalaya. Alors que je suis en train de chanter, dans mon esprit, je sens qu'il y a des personnes qui sont sur des lits d'hôpitaux maintenant. La télévision n'est pas une barrière pour que Dieu te touche. Et une forte onction de guérison qui se libère maintenant. Te trouve en n'importe quel lieu, que Dieu te touche, reçois au nom de Jésus. Oh Shadarada Labashaya. Avant qu'Abraham ne fût tué, ce problème ne commence, tu étais, que tu es, oh Alpha, mon sauveur. C'est comment commencer une histoire jamais imaginée. Limokozi kolo yama bota nyoso yofanina nalikolo nakiti yabu ulebayo yebanete yosali kolo yama bota nyoso libota naba na na zambe tokumisako mbona kolo dosa jona ye yaka olimona zambe sopanaka sina beso Gengi saba salina yo Neto lako mona Yesu Salababe liba bika Bika mwaka sinabiso Tandalobo konaguya Oh, na e na be le ma na yo na be le ma na yo na be le ma na yo za be na ba imba na be le ma na yo.
Zambe na badana nene kodima Mbo ya bo mwana na gaye Amen Yango Yesu aye Yesu aye Kopesa Yesu aye Konzi ufana na kokite na san joli esa san joli ma benyonso una yese akufeli bato ma benyonso bato ma Isabeta temeri boswa ni banga Batina elima kakanga vula panda tuwaza esimua Ayako kima ni boswa mokonzi mwasi Jezabel Yangana yowani azole la Waluka kwena mutu Ufu kumbana kwa kukenge na mema Yona kula kufaji Jiti mwambila buwani Yona leke na mujila mwaji Tangela mwono wa mukoko Yesu wa putu wa bibambu Ena fanu zene E en fils nous est donné pour nous sauver. On l'appellera admirable Emmanuel, Père éternel, conseiller, Dieu tout-puissant. Zamba koluka, zamba bajene, zamba kokila, yaba butuba susu balali, zamba bazambe, yamotema, yensimite, zambe nanga yoyo, kayede, yo. Bana koti kateo Kota mola na yo Mosa mote manangayo Aba kulanda yo Bana kole mateo Koguma mene yo Fina momo inungayo Yesu asila kangalate Yabiso Yesu bagasfi ya kayete Kokia sale la Yesu banda lendi mardi mercredi vendredi samedi dimanche
toko konsome Yesu te maye basalela Yesu liboso pasini simbo nzambe na Yesu te Yesu asaloko la negate potu etilize Yesu Yesu asila Yesu asaloko la karbirate potu etilize Yesu Yesu asila basi babali liboso na yo babali mobali azina yote basi baboti liboso na yo babuki pepe tua maternite te batu oyo bavoyage liboso na yo bavoyage na voyage azina yote batu oyo batongi liboso na yo batongi pe ndako azina yote koluka Yesu origine na biso koluka Yesu ezakira tongo pokwa koluka Yesu tomesana nango ata bazofinga koluka Yesu na kotika te soki apesi lendi aza na mardi soki apesi mardi aza mpe na mekredi soki apesi mekredi aza mpe na jedi soki apesi jedi aza mpe na vendredi soki apesi vendredi aza mpe na samedi soki apesi samedi aza mpe na dimanche mopikwa bolamu Yesu nda gerakambo aza na telekomani ebongisaka bazi ya bato bato oyo bakoma baministre na nvi eza na ebele mpe babandaka na nvi apasi lokola yo baministre mosusu batambola na logome kasi baseretruva bakoma baministre Yesu kwato makombo ya vi na yo akotuna nanu te na libota wobimeli balia ya fami na bino eleki Yesu te balia libota na bino eleki Yesu te wowo kozanga libonga nasa Mosika na yo vinanga na pasi Mosika na yo bangunya nanga Soki mongo mwezala kamala mune na yembi bie Soki otikinga na tikami Soki obwakinga na buakami Soki wanganinga ba wanganingai Soki osundolinga na sundolami Nazakaka na yo ye Yesu pesanga makasi Cosa
no bandane kodi mie na sala kaka kana. Kusanga yo mana baby na. Soki ote de makoti sanga simetere kala. Musika na yo finanga na pasiye. Kofia kana liansi sanga. Musika na yo finanga na somo. Musika na yo babengi ngamo weye. Mabenga ngayu mapona yo. Besoin de Dieu le matin, à midi, le soir, à chaque moment, on a besoin de Dieu et Dieu a besoin de Dieu. Dans mon esprit, je vois des familles rejetées qui ont besoin de Dieu maintenant. Je vois des personnes qui se sont déplacées d'un contrée à un autre qui ont besoin de Dieu maintenant. Je vois des gens qui se déplacent dans plusieurs villages qui ont besoin de Dieu maintenant. Je vous dis que Dieu est un Père responsable. Venez à lui, vous tous qui êtes chargés, fatigués. Il est prêt à vous donner du repos. Quelle que soit ta richesse ou ton argent, tu as besoin de Dieu. Kaduzivaha tila tila shi rikandi laha zobra vita labash. Ce moment Dieu l'a voulu ainsi car il voulait libérer quelqu'un. Je prie non seulement pour des personnes qui me suivent mais pour des gens aussi qui sont ici dans cette salle. Profitez de cette atmosphère, que Dieu vous touche et qu'il vous change au nom de Jésus. Quelle forte présence de Dieu. Que fais-tu dans la vie que tu attends de Dieu? Que fais-tu dans la vie que tu attends la faveur de Dieu? Mashita liya hatalada. Ishodi la ke la sive. Rude siketi lava. Ratele bahande liketa. Idoni shali la haya. Vavato shato shahe la tilahe. Isopratu de patile. Shunamuta vitalikati la dosha.
Yesu Kombona Yesu Kombona Yesu Héritage à côté que la banane Kombota Kombona Yesu Kombwa ko rencontrer na mwasi na kobala Kombona Yesu Na bona tike la bana mapango po banoko babotola Kasi Kombona Yesu Tata mwasi moko ta kobotola kombwa Yesu Kombona Yesu Makatanga makambo Makamwa molimo Mokoko mapesanga Eza Kombona Yesu Fanda ki nangai Na eba ki yesu te Alu ki ngayo Abengi nga monsani Bongo makambo ya mame Liko male pase Mabongo liko mbona nangai Ngayo yo ba eba ki nga moto mame Kasatali nga naliswa mawali kolwa nzete Abongo liko mbona kai Aboto langa na maboko wa baka marade Balinga kina memanga na mbeba Mokolo zoto aboto li Shilu abongo liko mbona kai Yawe Sokyo ya kikende na koti zamba Nalandilo yenga baka marade Na jena ngayo abongo liko mbona kai Na kambolo pesa ngai Esana maka pamba pamba te Na batuwa generasyon na ngaka sosali angoto na ngai Obongoli kombo na ngai Batuwa jenangana babuati misusu kwa landa bashiri Kasingana presence na yo Na mituni ozobo mbela ngani ni nafiti Yesu yo obongoli kombo na ngai Kai Na yebi nda kwa ngakate Na yebi kombo na Yesu Kisina simba na maboko Yanga kombo na Yesu Singa loketo nanga Esa kombo na Yesu Sika barema nanga Yanga kombo na Yesu Soki makase silinga Yanga kombo na Yesu Oye otorite morale Kaka kombo na Yesu Mona mapasa bako kana bilogi Kasi Yesu atiba natika lomo na teo Yesu atuzi natika lomo na teo Na motema na mosa kaka yomoko Na yebinda kwa ngangate Na yebi kombo na Yesu Majina simba na maboko Yanga kombo na Yesu Singa loketo na ngani Eza kombo na Yesu Sika mabolo mbona ngai Yanga kombo na Yesu Soki mayele silinga Kaka kombo na Yesu Yende otorite morale Kaka kombo Eza kombo na Yesu Ulela Ulele Yone zababi kama ye Zabena kana bele iyo C'est trop simple Bako kumbi
okamataki sebutulu eloko ezangi na motina yango yosalelaki moto moninga nanga ya ntango nyonso seyo yesu nzambe awanganaka nga te ata ngai nazangi lolenge mose atombolaki nyoka motako kuna nesobe mwana na bate atombwa minelo kwetenga na yo tobikisama bongo soki otali eyokobikisama soki otali eyokoka molama soki otali ebomoi kochange yewane ezambe na mpona yewane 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 kuna na lola mpona koyemba mpona ko ngai napesa yo nini yawe na ngai ngai napesa yo nini pesa yo nini mkolo na ngae aina pesa yo nini zambe na ngae pesa yo nini oh aina pesa yo nini zambe na pesa mkolo na ngae aina pesa yo nini komona mabota ko vivre na pasti na Congo oh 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 mase na ngolu ya we na ngae mazozwa bambo ngonyoso e yoka elongo elekela kanga moto aliboma kobota mwana normale yesu e nayoki malini na nzoto komona aveugle kobota mwana esali nga lisusu liboma makasi komona koka kobota mwana kotambola yawe na ngae elekeli bakalkule ya bato nkolo na ngae ngai napesa yo ninge na bandeli namoni moto aliboma kobota mwana normale elekeli mayele na ngae moto azangi makolo azokobota mwana azotambola malamu soki nakanisi makambo nyonso na mituni nkolo ngai napesa yo ninge ereboseke marabasha eikolo napesa yo ninge yango nalobi kamata se motema na ngae motema na ngae kolo motema na ngae kolo kamata se motema na ngae motema na ngae kolo na ngae napesa yo ninge kolo makambo salaka ezolekelanga ntango nyonso nazomona moto atanga te akokoma mokonzi ya bambokebele namoni esika bakoma kelasi oyo David atangaka te namoni yango te opesi engolu akomaki mokonzi ya mboka engumba israele nkolo na ngae makambo ozosala ezolekela bato ya siance bamedesin nkolo na ngae nkolo na ngae ngai napesa yo ninge na bandelisusu
komona moto aliboma koko za mwana normale esali na malili namoni namoni koka kobota mwana tambolaka ye nayoki lisusu kobanga moto akufa misu kobota mwana zomona nkolo na ngae rekepere na mosha zambe na ngae ngai na pesa yo inge yango na lobi Ema Oh Ema Nayoki posa ko emba Ya ko embe lo nzembo Ya ko embe lo nzembo Lobi emae pasole la ngalola hey emae kitise la ngankembo o sana matsa ngaina matsa nalola shebra tologosh ngaina yemba Na ye melo nzembo Hey, ema ye Pasole la ngalole Hey, ema ye Monise la ngankembo Hey, posa na matza Na ina matza na lola Reket lebus naina emma naema osana na lobi emae pasole la ngalote emae kitise la ngankembo emae Boni sanga bimangwe Biloko na mona kate nkolo Hei ema, ema, ema Na yoki posa komata Ya komata na lola Hei na ema ozana Na pesa yo nini Na pesa yo nini Ngaina pesa yo nini Ngaina pesa yo nini Zwano momo tsunana he Kolosale lanuna he Loko yo kinge On va dire comment Oh emae Pasole la ngalola Oh emae Monise la ngankembo Hey emae Pasole la ngalola Emae Monise la ngankembo Nalobi na yoki Osa komata Ya komata na lola Na yoyo Na emba Na emba osana Emmanuel est là près de toi Il veut encore te faire tellement du bien que la grâce et l'honneur de Dieu t'accompagnent et qu'Emmanuel marche avec toi et qu'Emmanuel demeure avec toi et qu'Emmanuel soit ton Dieu toi qui es en train de me suivre en live maintenant le Seigneur est en train de me mettre à cœur qu'il y a tellement de personnes qui nous suivent qui ont des problèmes peut-être je vais simplement te dire une chose qu'Emmanuel est là et c'est ta seule raison de vivre il y aura une
terrible atmosphère, une connexion de Dieu qui va te toucher maintenant. Receive in the name of Jesus. Que la grâce et le bonheur de Dieu s'affectent dans ta vie. Il y a des moments où tu peux te sentir tellement faible ou tellement délaissé. Dieu n'a pas besoin de ton argent. Dieu n'a pas besoin de tes qualités et de tes diplômes. Mais Dieu a besoin de ton cœur. Il veut changer ton cœur. Il veut te donner la personne, sa personne. Il veut être en toi. Au nom de Jésus-Christ, nous avons ainsi prié. Amen. Que Dieu bénisse. Ayebi ngai na kombo na ngai yende zambe na bomoi esengo kati amo tema na ngai makambo asali eleki minene ezoka mwisa ngai bimisinga banzembo na prevoyete ayebakinga na kongwa milelo na nzoto andimi osukolanga mpe singa kongwa esengo yesu ayebakingai shilo ayebakinga yangwa na moninga nanga ya ntango nyonso seyo yesu nzambe awanga nakanga te atangai nazangi mabota ya motema nanga yo kausi yango yesu nazalaki kati na pasi yo tikaki nga te nakoki ozwa likambo bato afeni baye kokonsole ngai bakopangusa mai ya miso pota motema bakozala limiteo kasi nzamba mosimba yo nazoyemba aya kopangusa mai ya miso akotaka mpe na motema akausi pota soki ngai nazoyemba lelo sepona mobali oyo alangwisanga yesu masiya nalingi etika na yembela ye nalingi etika na kumisa ye yende nzambe na pona yende moninga motema yende libanga davide yende koboya elie yende makasi ya basantu nga nasala nini osepela na nga nga nalingi yo nga nalingi yo nafutaki omonta nini otika nga na pema nga nakolemba te koluka yesu na vi batelanga bakali lelo yango te limitenga afi nga nakolemba te koluka yesu na vi libota batelinga balimite yango te limitenga afi nga nakolemba te koluka yesu na vi babali liboso na ngai yango te limitenga afi nga nakolemba te koluka yesu na vi ngai nalinge ye zamboyo nga nalingi ye yawe na motema yesu ata na moni zeleza molili nakobanga molila nzela te otelimisaka makolo na ngai esika basusu bazi
Je viens de très loin avec mon Dieu. Il m'a pris de très loin. Et je suis très reconnaissant. Écoutez.
nzambe na muso yo sali ya mingi na bo moyi na ngao na ngao yo na zwaka na poto poto nzambe na ngembo kolo na bo moyi ikembo na yo. Reconnaissant maintenant, il y a quelqu'un qui peut faire monter des louanges vers l'Éternel. Oh mon Dieu, oh mon Dieu, oh mon Dieu, Dieu nous a pris de très loin, Dieu nous a ramassés de très loin, Dieu nous a pris de quelque part, il nous a travaillé, il nous a donné sa forme, il nous a donné sa nature. Y a-t-il un reconnaissant maintenant? Y a-t-il quelqu'un qui peut le dire? Oh mon Dieu, alléluia!
noka la o. Parfum qui t'est dû, la beauté de ton nom, oh mon âme est perdue, je veux n'être qu'à toi. Jésus, je t'aime. Reçois du peu que je trouve à donner, tout l'amour que mes yeux n'ont pas su te montrer, je veux n'être qu'à toi. Pourquoi quitter ce palais? Dis-le avec moi. Pourquoi quitter ce palais?
foyer de misère. Hallelujah. My God, my God, my God, my God, yes. À toi, Dieu le Seul Saint. À toi, Dieu le Seul. Dis-le avec moi. À toi, le Roi. À toi, le Roi éternel. À toi, le Roi immortel. À toi, le Roi. À toi, le Roi invisible. Alléluia. Alléluia, amen. Alléluia, amen. Alléluia, amen. Amen.
na komisi Yesu masia na ngai pona nyoso asali ngai nazangi eloko ya kopesa toto mobimba libonza talo otikike mwa banjelu na luna olati nzoto kokani na ngai ofuti nyongwa masumu nyoso nyoso pona ngai na bika okoma lolendo a monoko na ngai okoma loyembo a monoko na ngai okotanga motema yolangwisa ngai nga nalingi Yesu nga naponi Yesu nga naza na Yesu yoka posomba mutuka zala na mbongo pokota zando zala na mbongo pokota lula zala na Yesu deko pokumba motuka zala na permi posomba loko zala na mbongo pokota lula e po matavion zala na mbongo pokende poto zala na visa pokota lula e pozala en bonne santé zala na mbongo pomona medisa zala na mbongo pokota lula e haleluya amen haleluya amen haleluya amen amen atika nyoso nalandi Yesu ataba mpiaka nalandi Yesu atakobwaka nalandi Yesu amen atapasia mboka nanga elongoli bonzambe note yozana mama yoza kosala posomba ndako zala na mbongo posala depense zala na mbongo pokota lula ye jonese natika alanda Yesu kindumba na boya alanda Yesu mabe natika alandi Yesu mokili binga nga yuma kaka pona Yesu nyonso pona Yesu pona Yesu pozala elegan zala na mbongo pozala tre joli zala na mwaya pokota lula ye pogagne opportunité na mosala zala na relation pofana na bata minene zala na relation pokota lula ye pokumba motuka zala na permi pokota zando pokota lula ye yes wapi yo wapi yo ya ya hey. Wapi yo wapi yo ya ya malola ngelongi nkolo na muna yo nawe uteme komi ya kosuka nazoluka yo pole na ngai kwetu ezozinda nazoluka yo kolo fami ebengananga nazozela yo ei wapio wapio yaya kitisa loboko no epananga awa nazozika nazoluka yo mbuka na ngai ekomi na mpasi tozoluka yo
Satana telemi azoluka akweisa mokolo na yo tokolonga tozoluka yo yango. Souviens-toi de moi Jésus, na kembo na yo kanisa kangai nkolo. Mokileza ya kubeba kanisa ngai, ata lelo na tiki mokili kanisa nga kuna Yesu. Tango na komona yo na Nouvelle Jérusalem kanisa kangai. Oh, souviens-toi de moi Yahweh. Je pense à toi tout le jour Seigneur, souviens-toi de moi. Je ne pense plus à autre chose qu'à la nouvelle cité de Jérusalem. Oh, mes pensées sont figées à toi Jésus, pense à moi. C'était un moment live, worship moment, mon cœur t'adore. Avec votre frère Emmanuel Moussongo, le choix parfait et réfléchi de l'éternel. Alors je pense que ce moment vous a fait énormément du bien. Portez-nous à cœur dans ce ministère. Que Dieu vous bénisse.